enombe mobali oyo bino bobota ye Bemba komi bandeko ya Kongo Kongo mboka na ngai etika bakoko Kongo mboka na ngai etika bakoko Kongo mboka na ngai etika ponani. Mbote bandeko balandi Canal Congo Télévision, mbote bandeko ya Mouvement de Libération du Congo, mbote na bana ya Congo Mobimba, tozali lelo susu awa boye pona émission na bino oyo boye baka kala ete ezalaka ko pesama na ndeko na biso mwana mboka Jean Médard Lioso na mwana mboka Michel Koyapa kasi na bobengama na misala misusu bango ba tikeli biso po ete tokoba na émission oyo ya biso ya masolo ya MLC bongo na poko ya lelo toyambi pona bino président interfédéral ndeko na biso honorable sénateur Valentin Gerengo Vene ndeto pesi mbote mbote président interfédéral mbote mingi ndeko sango boni ko nepa na bino na MLC sango malamu kimia ezali bongo pona ko banda to banda na masolo na letali mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo lelo oyo boye azali na mboka Kinshasa azali na mboka Congo aza kosala politique na kati na parti na Mouvement de Libération du Congo bongo mabongisi nini oyo boye mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo aza kokanisa pona mboka mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo azali kokanisa ete population congolaise nyonso ekonzama malamu alobi ete mboka elongwe na kati ya dictature ndenge tozalaki kolinga yango tokomi na démocratie mais aza koyangela ete démocratie wana esalema na ndenge moko ya malamu yango wana omoni mikolo oyo afandi mwa kimia parce que azali parmi ba piliers importants oyo ya union sacrée alobi ete union sacrée oyo eboti gouvernement ezali bébé ya MLC parce que MLC est le membre de l'Union sacrée. Voilà pourquoi afandi nye atala na musika soki moyen ya ko pesa makanisi ezali pesa pour que gouvernement ya liboso ya Union sacrée otozana kati ezala malamu. Kasi kovanda na ekimia bandeko ebele baza ko kamwa balabi mais pour ani naza koloba te. Aza koloba te po azali moto ya azali na expérience munene. Omoni yo moto bundeli démocratie parce que bino banso boye biete na 97 tango maréchal Mobutu akendeki pouvoir à Laurent Désiré Kabila ekotaki na désordre makasi eleko ya liboso basalaki bakangi bato nyonso baza na mbongo na bango bamususu baza ba dignitaire bakangi bango na kati na bango ezalaki papa Jano ya tikala kosala politique te azalaki na ye commerçant bakangi ye moko ndeko Jean-Pierre bazaki na poto asengi azonga balobi ne sokoli kozonga fo futa mbongo alors alobi ete pona kozonga na mboka na ngai pona kozongisa démocratie il faut bopesa nga ba condition na ko sala ndenge bino bosali pona que bokoyoka kaka langage ya manduki voilà pourquoi zwaki manduki aye to komi na Kinshasa démocratie ezongi donc yango afandi nye pona kotala ndenge mboka ezokende expérience azanango to koti na 1+4 ezalaki masua moko ezalaki na mbonge makasi azu expérience na kati siko alobi bon lokola makambo ebongwami na fanda na tala population za malamu na simane to kotala ndenge nini mboka bolandi yo na bokebi penza to yoki na monoko na yo koloba expérience wana nde lelo oyo boye mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo esali ke yavanda kimia soki na landi yo sikoyo na expérience wana na ndenge yo bino na kati na MLC boza ko mona ekosuka ndenge nini expérience wana ekosuka na mateya oyo ya kopesa na bébé oyo ya boti parce que za membre de l'Union sacrée pour que gouvernement tozana kati etambola malamu tina suka alingi ko tia intérêt na liboso te atia intérêt ya population anyokwa mingi webi lelo soka telemi alobi mususu akoloba kuna kolobe komi koswana tango koma koswana population komi distraite ba na souffrir
yango alobi te oyo alobi nga na fandi na kotala parce que tango na koloba so na bimisika moko bamusu bakozongisa yango alingi ndenge wana te atala ndenge moko ezotambola matondo mingi mwana mboka ndeko sénateur Valentin Guerrendo na kolanda pe lisusu na bokebi na maloba oyo tukoloba sikoyo obibisi masolo oyo boye esengaki pe tomekana na koyeba yango lelo mpo na mikolo eleki awa boye tomonaki na niveau ya interfédération pour za président interfédéral na ville ya Kinshasa MLC olansaki wa formation moko pona ko mema bato na boyebi lisusu malamu mouvement de libération du Congo eza wapi euta wapi pe azokende wapi bongo na kati na formation wana na mokona liboso obetaki ba teorie balbaki bapesaki mateya bapesaki na mateya na makametalaki historique pe na idéologie na fonctionnement pe organisation ya MLC na ibite papa ndeko Valentin Guerrendo kasi na mokona liboso pona nini kozongisa bato susu na sima pona makambo basi bayeba déjà. Merci mingi ezali motuna moko ya mutuya parce que na ndako nyonso soko ye kokota mokolo ndako ifala kisayo salon yango oyo toilette ezali ya ba chambre ezali awa lokola yo eza mopaya nanga okosuka awa na salon na sala mayi soki tole toilette okokota na chambre okokota te donc babinga yango mateya bato mingi baye bakoti na maswa tobingi MLC mingi bazwaki penza mateya te mingi bazwi mateya wana na balabala bazwi kamuninga alobi boye e komaki lokola bayebi mateya wana malamu te wandi kuswana oya swani na alobi ya mabe alobi ya bango so baswani mutu moko azana raison azate mutako yebisango oyo azana raison oyo pe azate totali tolobi te mboka ekotambola boite parti ekotambola boite na ba mission na biso na ba fédération na ba province tozali entre autres ndenge constitution lobi na biso na article 6 et le but que rôle na biso pezali ko former donc chaque province il fait former bato ce que former ba cadre à partir puis si bango niveau ya liboso après ndeko ko pesa bango niveau musu pour permettre bango ba kende liboso alors to bien en français ba fondamentaux ezali ba élément essentiel o ya C avant ba tangi sabino statut parce que yebi avant au banda kotanga bible biso ba tokotanga musala basango avant banda kotanga bible ba ko la kisayo dictionnaire ya bible ezalaka ba biso komoni Matteo version biboye elingi koloba boyete elingi koloba nde boye yango wana to bandi nango avant ba to ba kota na kati ba statut règlement intérieur ba za fondamentaux wana ya liboso ezalaki ndenge nini MLC bandaki ya mibale ezali idéologie ya MLC ezali nini et puis ya misato ezali ndenge nini MLC etambolaka soko ozwi mateya wana misato o maîtriser yango wana nde siko to pesio statut fungola yango tanga parce que soko yi mateya wana te kotanga statut te soko tangi yango kotanga parce que statut batanga lokola roman te soko ozotanga statut ko renvoyer yo na règlement intérieur ko renvoyer yo par exemple na ba programme de gouvernement et ko renvoyer na makambo belebele mais il faut déjà oyeba eloko wana avant que okoma nango voilà pourquoi niveau ya liboso to bengaka parce que il faut boye ba formation to zanango to inventer yango sikoyo te mutu akreaka structuration ya formation ezali professeur Givuza azalaki chargé ya commission technique permanente ya MLC commission technique permanente ezali créé na article 37 ya règlement intérieur na plutôt ya statut ya MLC ezali outil oyo ko permettre gouvernement ya parti za comité exécutif national etambola alors na kati nde apesi structuration alobi MLC ezali na étage mitano alobi na kati ya matière principale ya formation eteni ya liboso apesi yango alobi ezali historique ya parti alobi idéologie ya parti alobi organisation et fonctionnement epesi niveau ya liboso yango wana soko yebi yango ba province nyonso 26 faut yeba niveau wana avant ba ya niveau central pour baza formation ya mibale siko ezali niveau ya mibale ezali ni babengi yango statut et règlement intérieur il faut tanga statut tanga règlement intérieur au comparer yango lisusu na fondamentaux oyo ozwi siko niveau ya misato ezali loi oyo eza kotinda ba parti politique fonctionner et puis ndenge nini statut kokomama parce que statut nyonso a parti politique nyonso ezala modèle moko oyo l'état lobi faut komama nango soko longo une étape wana
balakisi biso sikoyo baassociation ndenge ezali régi parce que baassociation ndenge ozomona wana ezali régi na loi nango ya 2001 soki totisi étape nyonso wana mine nde tokoti na étape ya suka 5e étape babenga yango comment élaborer le programme du gouvernement. Moi ndenge tozala baministre na biso baza na gouvernement a supposé que tozala premier ministre za MLC ya ko élaborer programme ya gouvernement pana ko élaborer yango soki ezali gouvernement ya MLC basalaka yango ndenge nini omonaki ndenge basalaki gouvernement oyo ya Sama Lukonde bakei nango na assemblée nationale pour adopter yango batie idéologie ya parti ndenge oyo eza konza ndenge tozali na union sacrée pense quoi ndenge ya kokoma yango wana nde niveau 5 donc soki na niveau 5 niveau monsieur okenda mapata ezate voilà un peu ndenge structuration ya formation MLC ezali natondo mingi mwana mboka Valentin Gerengo kasi baye baza kolanda yo sikoyo boye yo lokola président interfédéral ya mouvement de libération du Congo ya ville ya Kinshasa oza loka pasteur oza kola teme oza pasteur est-ce que ko bandela mamokete na historique ya mouvement de libération du Congo po mingi bazolanda ekopesa bango pe posa ya koluka koyeba nini ezalaka akomaka kuna ndenge nini mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo makanisi wana utaka bango wapi baye basanganaka pona komema MLC tilelo bisika bazali. Merci mingi. MLC au fait na ndenge na banda koloba liboso et botami pona ko installer démocratie na mboka oyo pona ko installer droits et libertés ya bato nyonso pona ko lakisa mutu nyonso ki akweko sa eloko na ndenge oyo l'état asengi. Donc voilà pourquoi idée à Kosala MLC Botamaki. Le Kola na ebisaki yo depuis 17 mai 1997 tango pouvoir à maréchal Mobutu Kwei pouvoir ekoti et là ko liboso basalaki ko supprimer parti politique nyonso ko limiter droit et liberté à bas citoyens ko sangisa bato so bazala kaka na unité de vie moko constitution ba panzi yango bakamyo so baboya yango ifuko landela ko AFDL et lobby. Alors tango ebandaki ndenge wana ebandaki ma mugulu pa démocratie zalaki te bandi ko beta bato afimbo zalaki soko salimbeba soki bo matimi baleto misato liboso bakitisi yo babeti yo fimbo na libumu wana ezali ko respecter droit de l'homme te soki muta salimbeba ifuko sambisa ye ko sala justice yo moko te. Alors le kana yepsaki pe liboso bato bazalaki na Congo ba basaki ata politique te matana mbongo na bango lokola droit de Kabila yaki alobi biso toye ko libérer bino mais tozana mbongo te tozana mituka te tozana ndako te tokosala nini tokozwa mbongo na bino tokozwa mituka na mituka tambola nango tokolala na ndako na bino. Alors yo mokolo ndako tongi ndako na pasi na yo babengani yo kolala libana ndenge nini il faut pona ko recouvrer yango il faut ko yebisa mutozongisa ndako nanga soko boy oko utiliser méthode ya salaki pour ko botra ndako na c'est-à-dire aux mandoki pona ko lakisa eke solo ya poudre wana ndenge toyoka kyango tukimi yo yoka ngo betata suku kukima to okimate. Voilà pourquoi Zwaki mandoki pona ko permettre que démocratie ekota bitumbe bundamaki na sens ya konyokola ba congolais mais na sens ya ko libérer bango ndenge papa Etienne Tshisekedi alobaka soko za maladi ba betio tonga beti mwana tonga akolela akoyeba tina tonga wana zuite akolela akolinga te ba beta etonga mais après tonga wana ba beti ezali kisi ekosalisa sima na bambula nda koyeba te basala ki malamu ezali lokola molakisi ndenge tozalaki na école primaire bako beta yo ba fimbo na mamboko okomona molakisi yo lokola ennemi alingi yo te mais tango kozwa matea soko kolo ko mukolo bandi koyeba bi molakisi yo loko asalaki ezalaki malamu. Voilà pourquoi asalaki ndenge wana pona kozwa manduki pona kolakisa ba congolais que na zui yango pona kobuma bino te mais pona ko installer démocratie na mboka tala ndenge MLC tambola kiti to komi na niveau ya Équateur telemaki mindele balobite lokola Bemba kotina bitumbo lokola zali makasi soki to tiki ndenge wana bato bakoboma na mingi to suki sawana to installer démocratie yango ba dialogue yake belebele basali ba dialogue ya suki zalaki na dialogue intercongolais bayokani to tika makama mandoki to koma parti politique. Alors tango MLC zalaki créé le 30 septembre 1998 ils ont la branche mibale branche à liboso zali branche politique branche mibale zali branche armée bato yeba kosima mandoki pona okende mais bato mosusu bazali politiquement baza ko réfléchir pona pesa maile soki tozui beaucoup tozui mboka oyo tokotia ba administrateur territoire tokotia ba bourgmestre tokotia bwe ainsi de suite pona otambola tiko koma kolakisa bato ndenge nini bakonzaka mboka na kati ya mouvement armé basali yango na ndenge tokomi awa na Kinshasa. Après basali constitution en transition
voilà et salami ici la kisi ke ba mouvement politico-militaire nyonso et comme parti politique yangwana MLC à partir le 5 avril 2003 et commis et le mouvement politico-militaire est comme parti politique et la date le 28 novembre toujours 2003 to commis le ministère interpone na koloba biso siko to sengi agrément pona ko laksa ke to tiki mouvement politico-militaire to commis penza to commis parti politique yangwana le 6 mars 2006 ministre a pesi biso arrêté pona ko commis parti politique yango to commis parti politique à partir de 2006 ninga tumandi ko landa makamunyo so parti politique salimaka to za ko respecter mibeko oyo et salimi na 2004 loi numéro 004 et la kisi ndenge ni ba parti politique nyoso etambolaka to comme parti politique to za ko tambola voilà ndenge origine ya MLC yango wana to ndio na bokebi deko Valentin Diarenbo sénateur kasi nakati na itambolo na bino wana ti to koma na lelo mikakatano ezanga kite hein mikakatano ezanga kate parce que il faut que yeba boye bato mingi bayeba ngote pe bakendeke musika te soko za na kati ya lingomba soza na kati ya parti politique motako bunisa yo ezalaka kaka kati ya parti politique eza moto mosusu te nakopesa yo exemple ntango mokonzi na biso mpe bazalaki na prison chaque fois ngambo naza koloba makambo ya donc prison mpe eza mpe kaka mikakatano eza mikakatano ngambo naza koexplike procès na ye ndenge etambolaka telema naza koexplike yango malamu soki na silisi ba émission bato baza na ba PPRD ba parti mosusu babengaka kofélicité ngai mais bato ya MLC baza olinganga te balobi aza kosala boye mpo bakolakisaka ayebi bitumba nyonso ezalaki nango yango wana alors soki oza na kati ya parti politique il faut koyeba ke bitumba ya liboso ezali baninga na yo soki oyebi déjà ke bitumba ezali baninga na yo mbeli oyo ekozokisa yo kokanisa euti mosika ekouta kaka d'abord epa na yo bapesi moto mosusu mpo atuba yo mbeli wana donc mikakatano ezalaka mingi moto soki akoki yango te akoresiste te akokima parti parce que bato mingi balongwe na parti politique MLC balongwe te mpo bakeke na kotrahir te akoki moto te akoki musukusuku te akimi akei mais nyonso eza te koyo akei azali très azali moyibi non mingi bakei akoki te biso yo yebi malamu bitumba tobundaki awa makasi bato bazokrie il faut interfédérer alongwa azali administratif azosala mosala te azali bwena bayebi eloko te mais tokangi mateya tofandi ti ntango tomoni ntango ekoki omoni tobandi kosala biliko siko bato to babandi kosepela azalaki nde boye azalaki boye donc le parti politique ezali église te ezali bisika ya bitumba yango omonaka soki moto aza na parti politique soki azwi mosala esika mosusu ameseni bitumba akobunda malamu akokonza mboka malamu yango omonaka mingi soki bosali bokonzi na pouvoir bapesaka baministre bato bazalaki na parti politique mpo bayebi ndenge babundaka bakozwa poste ya ministre bakopesa sango te bakopesa moto ya pamba te mpo ayebi bitumba te yango mona bato bakonzaka et puis soki bozwi le gouvernement soki bataille lokona ba entreprise batiaka bato bayebi politique ya oyo bozora nango parce que gouvernement ezali plutôt entreprise ezali bras du gouvernement bras ya gouvernement donc makakatano ezaka ebele mais il faut koyeba ko résister nango soko résister okende soko yeba bandi kofinga yo za zoba bololo ya kei moyibi traître te bato bakokaka musukusuku te bakimaka mingi c'est vrai mingi bakenda bakima bakende parce que koki chômage te bakoki kolanda idéologie ya parti te balobi mpona nini ye ngaka na kosala lokwa naki kosala yanga parti politique donc makakatano yango wana 2008 je crois le 24 mai bakangi mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo na Bruxelles na bato ya CPI mbula zoni parti etikali kotambwisama awa na secrétaire général na ba secrétaire général adjoint na ye mais ba militant ba membre bosaki ndenge nini mpona koencadre bango merci mingi eloko ya liboso tosalaki omoni président Bemba en tant que président expérience na bino mpe okoki kosalisa bamosusu tout à fait président Bemba en tant que président ya MLC d'abord aza moto ayebi Congo mobimba wazali Congo mobimba parce que na cadre affaire avec kotambola ba entreprise ali epai na banini ayebi mentalité ya bato ndenge nini bazali ntango azali te totali tolobi ete te mpona koyeba Congo mobimba il faut kabola yango sikoyo na biteni mine wana ezali ba espace linguistique ozwi baswahili bakongo baluba na bangala tosali sikoyo 1+4 le 26 octobre 2008 akangami na mai 2008
kaka na 2008 na octobre tolobi te tokokoka konza MLC te ndenge ya tikaki yango parce que ye moko azwi na aspiration munene il faut to kabola yango ba kaboli ba tie secrétaire général moko bazwi 4 secrétaire général adjoint montera moto azo espace linguistique ba tomi ba comprendre kiti na yango te soki ba tie lokola ozali olobaka oza espace linguistique luba il faut ozana assise na bato tuba lobaka chiluba wana o mema yango na parti bato tuba lobaka lingala bosangisani bo memi yango o ba lobaki Congo bosangisani bo memi yango siko parti za makasi ndenge bembe azalaki voilà pourquoi tout ça qui 1+4 à ce moment là tout tie wana yango moni chaque mutu azako représenter espace linguistique na ya memi yango et pesi mutu moko to memi parti liboso yango monaki parti tambola ki malamu tozali ko kitana ba base na ba espace wana parce que moyen secrétaire général atambola na province nyonso ezalaki te ndenge bemba azalaki soki alongi na ntongo azwi avion na ye na okende bakei mais lokwa ya aza te moto akosala ndenge wana aza te sikoyo il faut yo moto oza na espace wana yo nde okokende secrétaire général okende te président okende yo nde okende na espace na yo otamboli kuna bamoni toki bamoni oyo bayebi ke eza bemba omami makambo na nyonso na parti voilà pourquoi toreflaki parti ekei liboso MLC mo masolo eza ebele oyo bato esengi mpe bayeba otikali na nsima mbula zomi mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo président national MLC na boloko secrétaire général moko mwana mwasi mama na nsima na ye ba secrétaire généraux midney bana mibali etambwisame esalemaki ndenge nini bazalaki na badoute te likolo ya mama ou bien batiaki mama po ete batata bayengai bakoka te. Merci mingi ezalaki te ke batata bakokaki te tozali parti politique oyo to insistaka mingi sur mwasi na ba jeune tolobi ete totamboli mingi mibali na mibali toza na basi na kati soki to continuer kotika bakokanisa ke tolingi basi te mais tokotala basi oyo baza na bwanya pour tomatisa bango tolobi bon lokola mibali ba démérité te toloba te ke ba bakani ba démérité pas dit ça comme ça tolobi ke lokola bazate to lukasikoyo quand même mwasi. C'est comme ça qu'on a dit, tout tenter quand même toujours moi si, tout chaki mama F pour à konza parti. Bah oyo bazalaki na sena bazalaki mibali bazalaki te parce que y a l'équipe bango mayele te. Tout chie pour maso ezalaka toujours na capitaine na kotambusa ngo bato musu bazalaka. Voilà pourquoi ce qui m'a azui parti wana mais idéologie à parti za na kati mode de gouvernance za na kati wa kotala ngo pour que amema maso ya liboso ndenge MLC mama. Na mutule mususu na sima na ye kata Jean-Pierre Bemba Gombo tomoni lisusu ba secrétaire généraux bazalaki kuna atikaki bango mingi na sima na bakendaki bon mingi bakendaki loko na hotel koloba na yo mingi bakendeki ezali bakoki bitumba te liboso wana ya mibale bamoni ete kotikala na chômage mingi kosimba te parce que article 6 ya constitution mais pour membre bakete kaka bakonzini bakendeki mutu na mutu azali na degré nzalo ya yo kaka parce que yo yebi ke degré nzalo ya yo soko supporter ngo makasi te okokufa mais mutu muso yebi ke degré nzalo likambo te na supporter na sala o na ko sala na yebi te lobelo kunini koya yango moni bawa batikali na parti ba supporter lelo tokomi tozui ngana zalaki sénateur te nazali directeur na tra bambole ebele oyebi na nyoka makai pe ko lemboke na yo d'accord pe ko lemboke na lobite na okene sigote na za mutu na sambela kana yebi ke lobby makamala mkoya na zenda bunisami mingi na kati ya onatra à chaque fois soki eloko sami na onatra ba suspendre ngai soki train sel accident ba suspendre ngai soki train ko ba suspendre ngai ba lobby ke bema mutatinda ngana sa makambo wana nyonso wana pona kutinda ngana kima MLC na lobi na okima te na fanditi tala président abimi eloko liboso asali alobi zara candidat sénateur na ville à Kinshasa na président interfédéral c'est logique montago da sénateur il est là yo a pesi ordre na ba député na biso na tikali ko pesa ta $1 te pour na bima sénateur donc a pesi ordre alobi mutuana azali mutu MLC bo ponaye on ba poningai na commis sénateur c'est pour dire que na parti fo za ndengwana o yikimpiko pe ozuli futa nango mais soko kokokate olobi bazobetanga fimbo bwena kende parce que nazaki na ba opportunité bele bato azuye pana ba lobitala yaka to kocho PDG onatra mais longwa na MLC muso yaka to kocho ministre ba muso ba pesi bango
neti ba pasteur ba pasteur pa nanga tala tolali toloti balobi na biso bimba ko malisusu te tala kende pa kabila ko sala yo boye oza maele mingi na boya ki yango na fandi mais ba yo ba kokaki yango te effectivement ba kendeki tala un peu ndenge makambo za mususu ba koma etina ko baba kata ba maboko oui ba mususu wana ba ezali ko zanga ko yeba ko loba ke soki bemba ko bima ba kata ye maboko mais mususu pe alobaki ke soki bo kanisa te ke bemba ko sala 30 ans na prison ko bimate bolanda ete mais lelo yo nzambe la kisi bango ko onyo subulubi ezali ya lokuta ye wana zali matondo mingi mwana mboka Valentin Guerrero mutuzo posa na émission na biso kasi lobi so so boy ke opesa kata un franc moko pour comme sénateur ezalaka mot d'ordre mais mot d'ordre wana tout ça maika kana mboka ya Kinshasa wa mais apesa ka pe mot d'ordre na ba province hein na ba assemblée ba député provinciaux mususu ya niveau ya intérieur pour ko mais basala ki yangote différence ezalaki monene omoni ngai nazali président interfédéral na salaka politique na ngai awa na meseni awa pe bayebinga pe yebiki makasi ndenge ezali awa baninga musu bazalaki bazala na Kinshasa balobi na bango kende na telle provinceozali candidat bango kuna mwa likunye ekomi ndenge nini bakotindela biso mutu musu azala candidat mpona nini biso moko te bazwi mot d'ordre basali yango te. Par contre, c'est naturel, nazali na Kinshasa, président interfédéral, na province d'origine na ngai te na considéré Kinshasa comme province d'origine na ngai sili toki ba poni ngai e ko sala bango ba cité. En fait, bato bazaka na zuwa na motema nde bako ya pona ngai te pona nini ye, mais bakolo ba teke te ye to boye pona mete. Différence ezalaki yango na parce que mingi bazalaki ba uti Kinshasa ba ke na province. Ba komi kuna yo ya kawa te. To moni kaka pona poste yo to voter yote. C'est un peu ça. Voilà pourquoi yanga isimba ki penza malamu. Tozaka na kati na kobeta masolo tali historique. To kesu muke na sima muke tomoni na mboka na biso République démocratique du Congo moi mabongisi salema mingi soki mikakatano ezali okomona babengisi par exemple tomoni yango nini nini ba conférence belé oya ba dialogue tomoni yango hein concertation nationale tomoni yango mais MLC azalaka toujours parti politique ya liboso pour na kondima okote makambo na mena suka azwakanete owabi ma ministre mais tout le monde tambalo boye quand même bokoti. Oui, merci mingi ça mutuna vraiment za malamu pe ya kolakisa watu matea tozalaki pe tozali parti moko ya munene eloko sale mate sans biso lokola biso tolingi bonheur la population to participaka mais na suka ba se serva kana biso po bazwa bokonzi modèle akozora bokonzo bazwa tulinga yango te yango totikalaka mbala oyo toke tulobi tokei ko solola tosoli tokuti espace oyo bakozwa bokonzi likolo na biso te bakozwa bokonzi na ndenge oyo azwi na ndenge malamu tokei parce que ezalaki liboso soki ezali tokei masolo ntango tozosala masolo mpo na population bango bazosala masolo ndenge nini bakozwa bokonzi ntango masolo ekomi na suka basi bakabolaki balobi oyo akozala boye oyo akozala tolobi mais tosolaki yango te ifo tofana tosolola yango wana tobane kozonga nsima lokola bino boyelaki bokonzi bozwa bokonzi biso yaki mpo na population tokotika mpo na population mais mbala oyo lokola nayebisi yo tokei masolo yango tosololi totali eloko nini tokoki kosala esika moko mpo na ete kongo ekende liboso soki kongo mpo ekende liboso ifo totya mateya biso moko na kati totya bana oyo ya biso moko na kati yango tosalaki omoni etamboli malamu matondo mingi mwana mboka Valentin Guerrero toza korapele na balandi émission masolo MLC toyambi mpo na bino sénateur honorable Valentin Guerrero venait yazali président interfédéral du mouvement de libération du Congo à Mboka Nabiso province ville à Kinshasa. Alors Ndeko Valentin Guerrero toko bana na makambo etali idéologie ce qui ba membre na bino baye botikalaki ce qui veut dire bon maîtrisaki idéologie boyebaki MLC azokende wapi. Merci mingi effectivement to maîtrisaki yango mais nazalaka ta musu na mawa mingi mpona koloba kamususu po ta musu balobaka eza lolendo esalanga mapasi yango na ta musu na tikaka mwa nsima mais natalaka so na tikali nsima eza responsabilité na ngai il faut koyeba boye ntango MLC elongwe na mouvement politique militaire comme parti politique eloko liboso tosalaki to changer statut tosalaki yango le 29 juillet 2006 tosalaki comme premier congrès na kati ya congrès wana pana ko changer statut babengaki ba président fédéraux ya province nyonso alors na ville ya Kinshasa ngazaki vice président interfédéral zaki Adam lobi nanga bon yo loko zali chargé d'administration na tindi okota
tokoti mpona to modifier statut. Alors bato tout oyo to modifier na bango statut nyonso bakena tikala nga moko. Et puis ça ngata mususu na koka lobango te pe balomona ngo lofundu. Bakendala bango. Balongwa na parti. Balongwa na parti. Bango nyonso balongwa. Parce qu'à l'époque tu avais 11 provinces, tu avais 11. Pour la ville à Kinshasa nga na ki représenter. Na 11 wana 10 nyonso balongwa. Na tikala nga moko. Mais puis ça ngata mususu pas si on a expliqué bango ndenge ni to sala statut, ils arrêtent le fundu et puis na tikaka. Tikala moi sima. Alors, mais c'est quand même une responsabilité, je suis obligé, je parle quand même. Je parle quand même. Alors, l'idéologie à MLC est Fandeli Biloko Mine. Il y a l'idéologie doctrine. Na kacha doctrine wana ya idéologie na biso, ya liboso ezali toziba doctrine na kata idéologie. Doctrine na biloko mine ke na kati. Ya liboso sur le plan politique. Biso tozali ba nationaliste. Na kati idéologie na biso, la doctrine sur le ba nationaliste, c'est-à-dire tolingi que pouvoir ezala centralisé na capitale et que na kacha province tous na ba représentants il y a pouvoir au niveau central. Tolingi te que chaque province ezala la fédération ezala na bokonzi na ngomba kamyo na ngwe tout na likolote. Il y a liboso yango sur le plan politique. Il y a mi balé sur le plan économique ndengeni mboke ko konzama po mbongo kota tolobi to prôner libéralisme. Libéralisme elingi koloba que soki tozali ko sala ba secteur oyo ko bimbisa mbongo to sapuyaka mingi sur ba privé mutra moto sala société na yo mais respecter mibeko ya l'état, respecter ko fixer prix. To éviter ko loba ete biloko nyonso mutu bukondango ezali l'état yé muta produire et puis a futa ba nyonso to lobite il faut muta sala mais respecter mibeko ya l'état. Ya misato to lobi sur le plan philosophique, sur le plan philosophique to lobi humanisme. Humanisme wana to lobi que c'est l'homme qui est au centre de tout. Makambo nyonso to sala ngopona bolamu ya mutu. Wana sur le plan philosophique. Alors sur le plan social to lobi solidarisme comme philosophie politique. Tolingi bomoko, tolingi te soki ezui moko ezui moninga. Soki moninga azana mikakatano il faut que sali sayi. Donc doctrine na biso efandeli biloko mine wana. Alors yami balé na kati ya idéologie sikoyo ezali couleur. Ba couleur na biso ezama loba. Ezali symbole. Couleur na biso ezali mi balé. Couleur ya liboso ezali couleur ya bleu. Bleu wana ezali kolakisa kimia. Ni kolakisa kimia pe ni kolakisa ete na doctrine na biso tozali ba parti libéraux. Tozali ba conservateur. Ba alors couleur bleu mingi na mokili mobimba ba libéraux ba conservateur ba couleur bleu. Donc la biso to zui idéologie na biso to ba libéraux to zui couleur bleu wana et puis to lobi yango na mboka na biso bleu la kisi kimia. Couleur ya mi balé to zui yango ezali jaune. Jaune to lobi ezali kita ya mboka. To lobi mokolo to ko zwa bokonzi to ko wela kita ya mboka te ba or ba diamant ba malona to ko wela to ko sala yango pona ete ba congolais bango nyonso ba bikanango. Tala kina to couleur mi balé wana. Ya misato siko to lobi emblème na biso. Emblème na biso ezali carte ya RDC parce que tozali ba congolais, monto a créé par tous les congolais. Na carte ya carte wana tozana couleur bleu, ezali couleur dominante dans l'expliquer tina nango. Et puis tozali limite to tient na couleur jaune ya carte et puis to tient fourmi na biso na couleur jaune. Logo wana lingi ko lobanini. Fourmi ezana carte ezali âme ya MLC. Donc nous sommes na MLC loko alandi yango liboso ezali fourmi. C'est l'âme du MLC. L'âme du MLC. Et loko ko kabula biso na batu so ezali âme du MLC. Ezali loko misato. Ya liboso ini ko loba discipline. Yango pona fourmi. Yango to pona fourmi. Ya liboso discipline. Ya mibale solidarité. Et soko au moni avant président comme na biloko misato wana discipline sur le travail tango abandi mouvement na ye afandi
amoni ba fourmi baza ko tambola azwi nzete abeti ba fourmi ba kufi ebele pe ba panzani ya fandi aza kotala ti amoni après 1 heure 2 heures ba fourmi ba ye ba memi pi bembe na baninga na bango bazwi nzela ba bandi ko kende. Alors ya lobi boye peut-être bemba lobi banda lelo nazwi makanisi nanga na fandisi yango na MLC ezali fourmi. Pourquoi eza fourmi? Fourmi azaka même ebele ya zwaka fourmi pourquoi? Parce que oya monaki yango wana amoni baza otambola beti pe se matea. Parce que afanda ki amoni ba fourmi o mena mboka ndenge za tanga amoni organisation na bango discipline abeti et puis afanda ali na ko réfléchir. Alors bi ya liboso fourmi ba sala ka musala mingi parce que ozui fourmi o tiena ndako bo fanda ka te ba crédit ba ko sanda ko na ba ki musala fourmi amemaka 5000 fois pour nzoto na ye. Ya mi balé bazali solidaire tala na bomi baninga na bango balandi ba memi bakei nango. C'est la solidarité. Ya misato alobi batambola kanzela moko. C'est la discipline. Alobi na kozabilo ko misato wana symbolisé par la fourmi na ko tiango pour que mutunyo so ya MLC azana bilo ko misato wana. Alors pour nini atie jaune wana eza ko séparer eza ko limiter carte ya RDC alobi biso tozali ba libéraux zo ba conservateurs tozali parti ya centre droite pona ko lakse to iko sala na bato mususu couleur jaune wana totie elingo lo ba ke to ko iko sala bato mususu à la limite 2 c'est-à-dire bato ko ba socio démocrate na le quoi IDPS bato ba socio démocrate et loko sangisi biso to symbolise na couleur jaune to lobi carte ya RDC yango yo au-delà ya pays tozana pays mususu to iko sala na pays wana mais limite na biso ezali jaune mais to kabone na bango te. Alors pona to sangana na bango jaune wana de sangisi biso yango moni to tie couleur jaune limite ya carte ya RDC pona to ko sa na parti politique musu lelo to sa na ba socio démocrate to za ba libéraux mais to za ba parti ya centre droite bango ba parti ya centre gauche to sangani na centre wana ezali et pas na biso to benga couleur jaune. Voilà moi symbole ya MLC wana. Bolobaka avec Dieu nous vaincrons. Avec Dieu nous vaincrons, les alliés jusqu'au 4e pilier, il y a idéologie nabiso, les alliés devise. Devise, il y a MLC, les alliés, avec Dieu nous vaincrons. Pour nous sommes un parti croyant. Tout le monde que nous sommes un parti chrétien, musulman, tout le monde un parti croyant. Moto nyonso yé na MLC, ozo croire na Nzambe. Na katiwana, au cause de la musulman, orthodoxe, catholique, protestant, mais aux alliés croyants. To lingite que moto aye parce que ce qu'on croire dans Nzambe okobanga moninga na yo azali kela mona yo ko sala mabete. Voilà pourquoi to tché devine avec Dieu nous vaincrons. Mais bande comme solobi avec Dieu nous vaincrons, vous vous vaincre déjà vous en akati ya pouvoir. Oui, c'est dire que nous vaincrons ko loba il faut toujours ko tala liboso ko lingali susu mingi. Soki lelo yo ozali na $1000, il faut ça l'effort au compte sango to na banque to o so mabilo muso e produire sous ces belés yango to baka avec Dieu nous vaincrons parce que niveau to za nango il faut to matériel likolo makasi. Voilà matondo mingi mwana mboka sénateur Valentin Gerengo kasi to koma kasi na organisation na bino buvandi si vous maso na bino ndenge ni etambi se benamni za ndenge ni. Merci mingi to tikaka na 4 minutes. Merci mingi kimbango makambo ngo bon makambo na zolo bato yokola ngo na 4 jours. Masuro na beti to sala kango du 1er au 4 avril 2006. Donc to sala ngo na 4 donc c'est important que bande ko ba ya penza formation. Oui, to sala ngo na 4 jours mais moi na zora marché on a quelques temps. Alors fonctionnement il y a MLC, c'est le 3e pilier, il y a formation de Salaki. D'abord MLC est organisé à niveau national, à niveau provincial, puis à niveau local. À niveau national, to zana biteni mini, to bien un organe. To bandi collège des fondateurs, conseil des représentants, bureau politique, na comité exécutif national. Alors ce que tu as dit, le collège des fondateurs, c'est le Sénat. Bureau politique, c'est l'Assemblée nationale. Conseil des représentants, c'est le Congrès, donc Assemblée nationale, c'est Sangam. Puis gouvernement, par exemple, c'est le comité exécutif national. Donc, le mine wana la kisi ndengo wana. Donc, collège des fondateurs, il y a Sénat, bureau politique, Assemblée nationale, conseil des représentants, Congrès, comité exécutif, gouvernement. Tout le monde a tout combinaché tout kiti na kachaba province nyos. Province nyoso dengo to esiko chaque province a une fédération ebele. Organe ezali pe mine. Ya liboso direction politique interfédérale.
Il y a mis balé comité interfédéral. Au Kiti au commis direction politique fédérale, puis comité exécutif fédéral. Ça fait 4 organes. To Kiti wana to commis sur na niveau ya c'est niveau local. Na niveau local organe ezali sambo. Okozwa eloko liboso ozali coordination de communes. Parce que eloko to bengi coordination de communes, eloko to bengi na niveau ya fédération direction politique fédérale. Eloko to bengi na niveau national bureau politique national. Parce que architecture MLC to sali yango Mikolo province Tinasé. Alors, où est l'indice la coordination des communes ezali comité communal. Ce que c'est un comité communal, aux yeux de structure spécialisée. Aux yeux de l'association, structure d'appui, structure spécialisée, aux yeux de leader d'opinion, aux yeux de l'association. Donc, il y a 7. Donc, structuration MLC Angwana. Donc, on a niveau national, tout a 4 organes. Niveau provincial, 4 organes. Niveau local, 7 organes. Et dans l'organe, nous sommes dans la correspondance. On a et l'organe est Liboso. Ils allaient collège des fondateurs. Ils allaient au Sénat, et pas la MLC, ils allaient au Sénat. Bureau politique national, et pas la Assemblée nationale. Conseil des représentants, ils allaient au Congrès. Comité exécutif national, ils allaient au gouvernement. Donc, toutes ces choses-là, nous avons en 2006, le 29 juillet 2006, vous savez encore na itambo c'est ndenge mboka ekotambisa parce que ceux qui longo lokola ba mama ba mbungani ba longwe na MLC ba kochi kuna ba kutango ba landa ngo ba continue kamba voilà c'est pourquoi tout ça la kango na parti pour bokende ko appliquer ngo yango tozomona ba ministre na biso baza quand même ko voilà ça misala malamu exactement. Alors to comme na suka formation ici de qui que bande ko ba ko ba brevet mo colonie brevet zali vendredi. Le vendredi. Vendredi. Le jeudi. Lobby vendredi na 13h. Lobby vendredi na 13h, tu peux délivrer ba brevet. Na bat oyo ba participer qui na formation wana. Brevet wana zali à niveau 1 parce que en réalité province nyonso ninge zali wana 26, il fallait chaque province est formé à niveau 1. Ce qui est niveau 1 est sili. Na niveau national, tous allez na secrétaire national chargé de formation. À ça, na école du parti. Si chaque province est indie bateau, na école du parti. L'école du parti, on attend que sous niveau 1, tu vas niveau 2. Niveau 2, na quatre matière spéciale, tu vas na lecture, il y a statut, na règlement intérieur. Mais avant, ça va faire le niveau 1. Le niveau 1, c'est ça qui les 16, les 17, les 16 et les 17, oui. Juillet, oui. C'est au niveau 2, il y a école du parti. École du parti. Parce que ce qu'on a un niveau inter, aucune école du parti, il faut que l'école du parti, soit fondamentaux. Fondamentaux, à ce moment-là, nous partons sur le même pied d'égalité. Ce qui vous était, la deuxième année, la première année, voilà comment nous avons fait ça. Bandeko Balandi Canal Congo Télévision, émission Nabino Masolo, il y a MLC Komina Souka. Bongo, pona Wokabani Lelona, mon mboka président interfédéral Valentin Guérengo Vené, sénateur. Tout naïe, ceux qui azata moi loko bakisa, na Itali, Masolo na biso na pokalelo. Et là qu'on a bakisa kaka était ba militante na ba militant na ba. Ya kolongoleza te ya bakisa. Na zo bakisa. Que baye ba était na parti politique, il faut que ça kana discipline. Discipline elingoloba eloko nyoso za na étage nango oya za likolo oya ndio komi na suka faut ba simba mate ya makasi soki ba simba mate ya MLC makasi ba kozala exemplaire na kati ya MLC ko côté bango malamu pe sika ba kende ko sala soki tindi bango ezala entreprise ezala na gouvernement ezala wapi ba ko sala malamu pe ko pesa honneur na MLC voilà ya suka yango wana bongo bandeko bwe balandi yo bayoki posa ko tena MLC basani bato bayoki posa ko tena MLC esika ba fandi tozana ba fédération bakene pemena ba fédération na bango to pemena ba commune na bango ba kende commune la kisa bayo ba fandi la kasavu pemena kasavu wana na interfédéré ba koya ko information mais on finit to tinda bango na chaque fédération na bango pour que ba sala ba adhésion kuna mwana mboka sénateur Valentin Guérengo venait to pesio matondi mingi ngande na pesio matondi parce que matea oyo na émission yo sale makapenda te omoni zamwa pasi na motema oluwa makambo ya solo obatu ba yebi yango te tangu siba omona ba kanisa bena yango moni mais na sepeli na émission parce que kopesa watu mate ya mingi soki ngoko komona na mikonza ko yana sima to kobenga yo lisusu to loke na point par point soki to sala ta 10 séries ya émission pona kaka kofungwama
nakati na masolo etali MLC na ndenge za kotambisa ma histoire idéologie tokobenga yo mwana mboka nakozanga te nakoya mais lobby vendredi ba nyoso baya pona cérémonie ya ko délivrance ba bremen matondo mingi to pesi bino mbote bisika bizome bino bongo tokutani na bino chaque jeudi na 21h car na Canal Congo Télévision mbote na bandako na bino elombe mobali oyo bino bobota ye Bemba komi bandeko